tolobaki oza joueur oza jogo kende obeta bale oza danser kende obi politique tikelango chapele UDPS viva faci bango tout na Afrique mobimba bimisi bango banami UDPS viva sans plus tarder tozokota na information politique chers combattants boyebi bien lelo ezalaki journée nationale internationale il y a droit de l'homme UDPS viva tokotanga déclaration il y a ministre il y a affaires étrangères suédois Monsieur Willistrom Magot, UDPS viva. À partir il y a jeudi, mandat d'arrêt il y a Emmanuel Chadar Inakita le ministre il y a économie en réunion naba opérateur économique il y a Kinshasa. À l'immédiat, Babiloko nyonso ya première nécessité. Il faut équiter à 20%. UDPS viva. Biso tomobeta lelo. Donc on finit l'information à Kalaté. Votre beta déjà. Combattant, Azana Posa, Ayoka Biloko Yassi. UDPS viva. Tombole Langano, nous le boko Gangaba. Fachi à lobby boye. Ça ne sert à rien, il y a qu'à engager pas de faire avec nos ennemis. UDPS viva. Ce qui se fait à notre absence est contre nous. Abimisi Makambuya Nelson Mandela. Na forum nazo ebisayo na Uhuru Kenyatta na président ya Égypte babeta maboko te basalini balobi mwana mobali oyo diplomatie na ye azobeta tozo comprendre yango baye kozwa sasu elobi boko compare biso na Faci te ye aza mwana ya grand politicien diplomatie ayeba yango bandaka siko boko compare biso na ye ndengeni UDPS viva. Parti au pouvoir viva. Mandat d'arrêt oyo bazotinde la Chadari à kozala ye mokote na commanditaire na ye awa ndenge na zolo banabino awa diplomatie comme ministre ya affaires étrangères ya Russie Monsieur Sergei Lavrov na États-Unis batu bazo combattre Donald Trump, ce sont les démocrates. Les démocrates batali ba avantage na bango na Afrique eza ya kolala. Mutu abandaki kwede bango eza Barack Obama. Nancy Pelosi, présidente ya chambre basse ya États-Unis d'Amérique, azali démocrate. Ba démocrate baza majoritaire na chambre basse. Mais na Sénat ba républicain baza ebele. Ceux qui basengeli Donald Trump motion ya destitution na niveau ya chambre haute mais nazo ebisa yo na Sénat kuna ba républicain ceux qui ba rejeter yango ekosimba yango boyoki Russia lobi boye. Il faut protéger ba intérêt na biso. Plus précisément dans la République démocratique du Congo. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut tout ça là, il faut tout binser la bango face B. Kabila Zandoki, na la muka basabando. Plan na bango ezala kinini. Na janvier awa esi la terre ba effacer Faci. Boboyebi depuis par ya ba président ezalaka na janvier nde basala bango système. Sikoyo awa yoka UDPS viva. France a lobby carte na bino tokolinga yango Belgique aboya kata asali nini
nde tozoloba na bino awa Russie na Ukraine bakomi eloko moko. Président ya Ukraine na France il faut protéger baintérêt na bango na République démocratique du Congo. Prochainement forum ya ACP na Kinshasa. IDPS viva. Alors tout ce monde là bazoni tuna mwana mobali oyo asimbiwa akotiwa UDPS viva. Sans plus tarder, il faut topeta nanu moi récapitule to moi recto ya makambu oyo normalement chef de l'État akendaki kosala na Nairobi. Bon na Kigali Kagame tozomona yete. Kagame aza eloko kala mingi te bakolongola ye. Parce que Marc Kobler abimisaki déjà ba secret nyo. Awa ndenge tozoloba na bino awa bandalobi na yebisaki bino que bateau oyo ya lance missile marine yango ezobimisa missile 333 missiles par minute. Yo sikoyo beta machine UDPS viva. Po baplan nyonso ya barwandais basala ba aéronef na bazamba soki hélicoptère to petit porteur ekiti batoki bakota basoki ya kosoka na Rwanda na minute o sécurité ya liboma tina niveau ya liko tour de garde na biso soki bazwi UDPS viva. Soki bazwi singate keno avion songolo bakala ezoleka bala moko bazobeta ngo matuzande tomona boye madi nani oyo muziki mavondo na bazaiba inde basa ilaza uje représentante ya MONUSCO. Monsieur boye kosala ni oteno toye mpona makambo ya MONUSCO lelo bayebisi muziki balobi monsieur yo ozala premier ministre batu basinya MONUSCO ezala awa eza yo na kabila biso MONUSCO tozotravaille na chef de l'État oyo epesaki bamwa irrégularité ezalaki gouvernement ezalaki nano en place te na minute oyo badisposition ezwami déjà boza na retard beni mobimba ese mobimba na maboko fort de se MONUSCO chef de l'État numéro 1 de la nation alobi MONUSCO ekolongwa ale papa bobi maliba mutokei patuka pambe dehors babimisoni ya baka bino sikoyo na FCC bobimisi carte na bino oyo bozalaki nango tokende na transition. Comment ça fait-il bozoluka MONUSCO elongwa IDPS viva? Ils ont compris que nos cartes na bango tout na maye tombola loboko kanga ba IDPS viva. Parti au pouvoir viva. Société oyo babengi Capital Vital bakutanaki déjà na chef de l'État. Société ne combo Capital Vital eza kombo ya mutu te eza kombo ya société. Inspecteur baye déjà dans un premier temps libéré 145 millions de dollars américains. Awa Fachi a signé déjà contrat na ba américain na batu ya Arabie Saoudite na ba japonais bazotonga 250 000 cités, nouvelles cités. Donc au komona immeuble et salion qui reste ya ndenge sa na Dubaï. IDPS viva. Immeuble on a komona ngo immeuble fa opololo papa bino to ebi awa sikoyo tozokota na ba actualité na biso to développer sujet moko na moko po tozokourir derrière ngonga et carburant na biso ekomi ya kowela. États-Unis bazwaki déjà oyo bazwaki ezaki muke nazoyebisa yo awa eza na rivière moko kaka na ese kuna
bamoni lisusu carburant ebe ministre ya hydrocarbure ya Turquie oyo babengi Salif Bongang Kilfer UDPS viva na Congo contrat ya 35 ans babanda koexploiter baril ya pétrole donc bakobanda koexploiter 35 millions de barils par an 35 millions de barils par an oyo ekobanda kokotisela biso mbongo ebe UDPS viva nyonso wana eza stratégie ya chef de l'État awa nazoyebisa yo na conseil de sécurité UDPS viva majorité ekomi kaka faci na fa balingi kombo mosusu te UDPS viva yango moni babolole wana bakomi agité na congrès wana c'est du jamais vu bokomona présence ya ambassadeur ya États-Unis d'Amérique makambu ya Congo akoya kosala ni yo siko yebe tozo panza teke sikoyo ande chef de l'État na Nairobi mwana ya mama Martina Dr Tshisekedi wa Mulumba azwaka parole te asali nini c'est du jamais vu balobi bien ezali 9e sommet ezali 9e sommet ezali créé banda 1975 banda sommet wana ebanda Kabila atikala kokende kuna Mobutu akenda Isma Kabila akenda premier président ya histoire ya Congo akende kuna banda ekelama banda 1975 ezali fachibe balobi yo bwanya na yo toza nango posa maka il faut ozala batu nyonso balobaki Fachi a eu parole, c'est du jamais vu. Bana wana ba Makisal, bana wana ba Cyril Ramaphosa, bango tout babeta maboko te basali nini. Objectif ya chef de l'État, UDPS viva la progression dans l'économie mondiale. Wana vision na ya libo. Consolidation de l'unité solidaire entre les États membres de l'ACP. UDPS viva wana fachibe aye koloba boye thème ya nini yango ezalaki transformé et engagé en faveur des multilatéralisme basé sur les rapprochements. UDPS viva sikoyo na minute oyo ozwi sous-région ozwi Grand Lac ozwi West Afrique UDPS viva bango tout sima ya fache et puis plus grave que na ba assise wana bazwi décision forum wana na 2020 ekozala organisé na ville ya Kinshasa haute ya manifestation ekozala fachibe UDPS viva wana protocole ekozala kaka kombata ya ide koya te komeka te UDPS viva leo tokomona Kagame tokokanga ye na bilamba toyebisi Kagame yo awa okokende eloko mosusu obotobota na actualité politique cher combattant lelo Kalombo Francis Kalombo alobi bozoka musanga ibino bato alamuka plus précisément bato ya madi chef de l'État basololi na Kagame bokomisi yango sujet ya koloba o asali boye mpona nini alobi boye bino na Kagame asalaka na oya neti président ya Union africaine aloba awa na ba élection ke nazoya tosala récoltage ya ba voix tous les lamoukistes UDPS viva bakomaki o je suis Kagame je suis Kagame awa sikoyo fachi alobi bon master yo ozobundisanga nayebi oza aventurier
nazomona yo te UDPS viva Kagame asekaka te asali nini asimbi faci na loboko faci ayebisi ndeke bana moko cameraman azisi te bokomisi yango sujet Kalombo ayebisi bango Netanyahu na président ya Palestine basololaka baza baennemi juré ovi Mandela na Guterres Mundele monsieur Guterres oyo utaki okufa dernièrement na Afrique du Sud ezalaki à l'époque Mindele na bato mwindo opesi mbwabwa abo mais Mandela asimba loboko ya Guterres boye alobi ça ne sert à rien tobomana il est temps tobongisa mboka na bi sikoyo faci soki Kagame asimbi ye kutangani aboyi abi faci yo Kagame kosimanga te ozasali po iparaîtrait Kagame alavaki UDPS viva bino bokomisi yango sujet ya ni ekoma muzito MONUSCO yo okomi coordonnateur soki ya lala lamuka pesa nanu opposition na yo ezali basé sur ni botika faci asala musa Kalombo akomi koluka batia yata ambassadeur na Haïti biake beti ye ya kosakana te asali 4 ans na exil Katumbi alembi alobi Kalombo yo olingi kolia mi la refide exil mpona kolia kuna litungulu oyo basombaka 50 francs yo kosomba yango 250 siko na niveau ya poto $25 ame wana na ndeni po tulela esili sikoyo awa akomi koflate azwa ataki ambassadeur akozwa yango po toyebi Kalombo aza kuluna moko ya gayar ya munene oyo adestabilize vila Kinshasa maka UDPS viva parti au pouvoir viva awa sikoyo yoka Belgique achangeaka te asali nini alobi Rwanda yo oyo oyibi na RDC eko yalaki soki Kagame ake Belgique bakobenga bakongole bapesi bango mbongo bakende koyamba ye po alakisa en face du monde ke non bayingi ye UDPS viva soka nde marionnette traître ya munene na Afrique koleka Kagame azali awa siko balobi trop c'est trop Kagame follow les problèmes oyo ya insécurité na Afrique mutu aza à la base eza Kagame na Hippolyte Kana UDPS viva yango ozomona faci azoforce te nyonso mwana mama Marte ezali nango pete lobi mendami bomatoni je remercie le chef de l'État le garant de la nation na makambo ya sali Zambe nanga mende apambola ye maka wana eza nango kaka mascara po faci aza démocrate mais nazoyebisa yo baoyo batikali bakontaktaki avocat na bango aza belge oyo asambelaka bango bakotinda délégation mais déjà na niveau ya CPI balobi makambo wana toyebi yango au contraire na place tolongola mususu tokobakisa bamususu ebe bakozala wana na nde moko akosakana te siko bagénéraux nyonso bazokomprendre te mikolo oyo ni prime oyo babandaki kozwa abue général yo okomi kozwa kaka salaire na UDPS viva kiaki ebeti bango balobi bo oyo nani walesa yaka nano osambelela biso na kachache milimu ya mpiaka awa bakomi kofuta biso kaka salaire na biso tout à fait yo ozoyiba bambongo yo bazomona yo général ozotonga bandako baimmeuble mbongo ozwelaka yango wapi oditi général ebandaka te esali nini lobi bakuti plus de 500 médecins fictifs oyo babandaki koexiste te bamosusu bakufa bamosusu bakenda na poto
me mbongo na bango ebimaka moto ake na poto akamati ndeko na ye azongisi wana azwaka mbongo esalema wa docteur Eteni alobi mpo ozwa mbongo il faut amona yo physiquement UDPS viva nazoyebisa yo bato wana mare moko boye tokangami na ye mapango aza infirmière alobi mwana mobali oyo kolongola te kobakisa te papa na ye mobi aye na rigueur ya kosakana te mais comment ça fait-il bino bolingi kaka bobanda kose retrouver un groupe de gens mais Facha alobi batu nyonso il faut bobanda kose retrouver bozomona mabe ya ni UDPS viva lere covid na santé bakokamata inde na fonction publique avant-hier ezalaki journée internationale ya lutte contre la corruption kaka ministre na bango ya fonction publique UDPS viva alobi makambo ya bafictif ote na banque ona bafonctionnaire abue po bapesa yo mbongo il faut bamona yo et puis bako instaurer système ya poto UDPS viva avant ozwala il faut oya na empreinte na yo okocha empreinte boye epesi pena identité na yo mobi batangeli yo mbongo bapesaka yo te basani soki oye onga patata procuration mukwa na parquet lero okopatapata wana mbala moko na prison obeti kolove kuna obeti kolove UDPS viva donc okosimba nye opepi masuba nde mbala ya nsima ete ya yo UDPS viva lere bakosilisa na fonction publique inde na ministre ya défense kuna nde balobi bapolisa kopolisa nazoyebisa yo rwande aza waneti mayebo epuis rwande ata soki grada soki ezali ajida soki ajida shani UDPS viva balobi rwande tuti soki ata aza na grade te me mbongo ye azwaka ezalaka ebe nyonso wana parceke aza espion akoya boye aprovoke lisolo bino bobandi kofunda bobandi kofinga memaka sango te asali nini tous les rwandais nyonso il faut basala identification UDPS viva Fachi alobi kaka elongi ya Congo babataillon fantôme eza ebele ye moko nani amisi tango faible aza na plus de 35 bataillons existaka te UDPS viva existaka yango mpieke ebeti ye na nde moko ya libo epuis lupangu oyo asalaka nango na kitambo Jamaïque zoka nde ezalaki ya pere moko boye ya bandu abotola lupangu wana nanko na minute oyo dosela mungaka te esali nini donc te eza wana bazobotola lupangu wana epa papa wana UDPS viva Fachi a remettre makambo nyonso en ordre parce que administration na biso ezalaki ya kopo ozwi de Gérard papa tuti na tuti deo rumbusi wana abota mwana na ye babota na Kabila pena nazoyebisa yo tabule ya deuxième tabule eza Kabila ye asakana te UDPS viva donc laissez aller na niveau ya de Gérard na babichi nyonso wana bawara oyo bomonaka oyo bawara bakafe tuba mususu baza balaki agent ya renseignement ya Kabila ye mieux vaut un wara que un congolais wara koya asonde yo obandi koloba bala moko bapesi ye plan na minute oyo sikoyo awa yoka bakosinye ordre oyo bakozwa bakombata ya UDPS neti baja ya bakozala injecté partout UDPS viva parce que fichier na biso ya administration mobimba tout ezala douane ezala na basecteur nyonso ekozala informatisé UDPS viva batu bazolela bampeka mais il y a des gens oyo baza na banion na bambongo na bandaku na bango Kimbuta bakangaki ba cercueil na nécropole
atie $, na kati ebe baya boya wangani oyanga te nanu bawangani te bakowangana nde faci mwana ya mama Marthe déjà flamme eza likolo soki osakani egogo UDPS viva awa bango tu bazwi déjà ultimatum babongama oza na eloko ya leta avant audit esila yaka yo moko ozongisa UDPS viva luvumu efungwami awa na makala pe déjà babongisi nazoyebisa yo bakokuta kuna ebe. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.